Bote mingi bana Kongo. Ezanga ya kuyalu bakembisa. Na pesi bino bambote. Ndeto lobaka tangu mutaseli kamalamu ifoko nzima e. Na kansa mingi o balanda nga ba yebinga. Pe mingi o ezalapika mba na bangwa liboso po balanda ngai. Na pesa bino soka bambote pe na lobango tangu nyoso bomesa na ngai. Bomesa na nga kabo ya. Kande bo yebi o pe yebinga te tangu yokinga. En tout cas, mes sœurs n'ont pas bon goût. Néna l'obélati n'a pas marche ou à le 25 et le kaki. Le lotozali, jeudi 1er mars. Donc, yon a zu ma kasi, ko bandela ya moi, oyo, na mikoulobana li kambo. Oyo, wito le ka, pamba tenga vraiment, na zakine singo mingi, ya ko mona, basango, bandimi bokoko, bandeko. Tozo ganga katango nyoso ke nzambe ya Israel ita ko changer Congo parce que na Congo pe to na banzambe basanto ya Israel ite ba ko changer Congo parce que na Congo pe to na basanto denge to ko belela ka basanto a Congo te Congo na biso ko zalaka na kolela alors to na moni mbasango ba reconnaître force ya bakoko o ya ku ya lobela katongo midi pokwa. O ya kuyala finga melaka tongo midi pokwa. Oyo batu ebele balokola nga balobe laka tango nyoso. Basango ba reconnaître. Premier pas o basali. Pona nite tonzima. Hein? Pona nite tonzima yango. Bande konga fumana tondi sa makine singo moko. Tango ba benge nga pa ya nangayi. Ade ye. Eh? Yemo kami yebe sikazali. Ade yomo sisamu. Webike, alo piya kuyalo, basango, basango banzimi bo koko, basango bakisa mbe babo konga biya bon, ou do yupi salue sengo. A même ta ya kretien. Donc, me, a yebine ma kama bo koko kisa na force, parce que souka yeba ngote yanga bengi danga bongo te. Donc, ma tondo ya nangaye, e sengo, ingeta. Bandeko, to landa ba, o balanda kite, o balanda petete nandenga ya kuyalo, tola na na image o pa landaki na o rappeler bino na bota na no esengo na ngesi ke zali matondo kwa force ya banani ya bakoko bande kuna kansa boyokie bakoko basunga biso to yola msaba milimo wana bakoko basunga biso basango mbaolo babandiko basango mbaolo banesika na babite to yozo force mama Maria hein to boyoka biso vraiment singo mingi hein merci mingi vraiment kuyoka boy matondo mingi. Basango basala bakoko ba théologie. Basala théologie. Ba yebi tekiniki. Ba yebi lokuta nini sa na religion. Ba yebi na bango. Eh? Wane basa basango ba kongole. Basango ba kongole. Ba yebi na bango ko. Nde ba yebi sa bango ke moni makama religion. Nde zabo nyo sto kofungu la rate. Ba onpe ba yebi. Eza ka bino peple. Peple aza feble ni esprit. Peple. Tansi ko peple. Onsi kanga na kamo. Ko peple babi. To yeko zwa fosa ni ya bakoko. Hey! Donc, peuple a un manque. A ôté à Mama B,
ayebi na ye ayebi ke na bakoko baza na force nga na kase peuple oboya na kase oloba non mais peuple ndi mi asepeli yonga na 10 sinde ko Eliezer na ba image onde ko ndeko Eliezer nga na bo kilo ba flair vraiment sala ka musano kitoko na ndeyi moko na ba risque o nyo yo zwa ka bi ke defo to na yo ko eleke la nga mi fume ndeko Eliezer makambo sala ka eleke la ka nga iba ben formation o yo pesa ka bato pe obanga ka moto te mo limo ba koko kati na yo ba sala de l'autre côté na kamo ka bato ba na diaspora comment ça fait ti moto ko ko raisonner benga moto lokwa ndeko Eliezer ko labo qui coule à bon oui, baby, donc vous voyez, bah, sans esprit. Bah, sans esprit, vous benga bah, collabo na moto, aza collabo te. Oh, bah, ton nani, bah, collabo na, bah, collabo, mais vous voyez, bah, na te. De quoi les airs, bah, image, au pays, ça rabis, vraiment, en tout cas, et c'est un mingi. Bouta la bana, Congo, ndenge, bah, gangi. Bana, bah, sepeli. Bah, bito, yoko, za force, bah, koko, pesko, toko, tambola, et longona, bah, koko, na biso, vraiment, bandeko, bo pesinge, sengo, pe, bo pesi, bah, tebele, sengo, yako, reconnaître, bah, koko, na moma, wana, bo, lobi, baka, mama, Maria, na binote, o, oh, kia, botama, na Congo, ta, même, ta, na Congo, toana, bah, yaya, kimpa, vita. Bah, rene, nzinga, bah, mama, mafuta, mama, mbangala. Bah, mama, oyo, mama, kilana, bah, wetanga, na, ma, bele, wana. Bandeko, molimo. Molimo ko bela molimo muto onto kufa katabolo baki bakoko bakufa molimo ta muta kufi nzoto ekufa ka molimo mbala moko ebima na nzoto ataba bibo zibo beti masasi eza nzoto molimo mba moko etika kanango molimo ebimaka yango ba molimo wana ezebel eza partout soko benyango yaka na seconde ba molimo ne ngwe pesa ba force tango zo kwa nango ya kati no pe ko sala kati na yo basango Ipoliti kanambe na batu na ye, ba yebi ke boza na force te. Ba yebi ke force na bino te ya mabele wana, ba mama Marie ezana force te na mabele wana. Ba yebi na bango, yongo nyo sobo sala, ba opeza ango, ba ea ango na sans te. Mi ba yebi bokoko. Ba sala ni, ba somba tule batu o ba lobela bokoko, ba kanga bango anotaji. Ba kanga bango, me ba force wane ufungwa manango. Ba kanga batu nyo so o ba lobaka, O itali kama kambo batemi la makamba bokoko. Siko, biso to wana diaswa mwa baka mabishu izate. Memi siya moto zwaka. Ba mwa nesika ake, bo ya, bo sunga boy, bo sala boy. Jamais ton to zana biso na ba oto liyaka na biso. Muto benga kolabo ke oyebi mem pata enka. Paske mbogo wana tango yo liyongo koka suko lo bate. Oko si la force, wabate baba ya kuyalo sili. Na osila kate po na asir nanga. Na liambo wa mutote, pe na liambo wa mutote. Alonde na lobaka, loba ya solo makamolo bozana rezo, so kite pan, ba beta yo. Ba koko ba fiakula yo. O finga ka, ye baka makamolo baka ke lobo mona, lobo zala. Paske, to yebe logo mokote. Ba sango ba yebi ke bozana force te. Kabila yebi ke ba force wane zana batabo koko. Me bino boso salaka ba ekiminiki soki ba babenga banini ba banini ba marche soki ba marche banini ba prière hein bosa ba église ba prière moko boye comme si ke bosa la prière pour na Congo sans bata bokoko hein sans ko bela ba koma bokoko et loko yo marche te même si précieux za makasi côté Kabila côté ka Hippolyte Kanambe na batu na enyo so na ba ministre so ya ba marque o ba bo makongo même ba ki lelo so ki bo reconnaître bo koko te tozana même trouble ana diaspora ya oyo te nani te boye te donc o na sa remplacer so ki kaka na ko bosana ka bo koko to ana même système tozana même bitumba Alors, pour peuple fungwama, yo pe moto ko remplacer, o ya na makama malonga, fo esui o eza ezo mema yo na ko sala ka malamu. Do fo ko yeba bokoko. Bolo ba biso bata bokoko to proposa elo te to lo ba kaka. Papa na biso ni mona te ma proposa quelque chose. Bobo ya pamba te za na bokoko. Me na kansa bo miyeba kite siko bo banjo comprendre pour na ba pression. Bo banjo ko comprendre. Donc alors, message ba koko eza nini ke? Pona nini te to sa la marche ancestrale. To sa la marche ancestrale. Boko kwa mweza kaya baya ya kuyalo te. Ba kimpa vita baza ya kuyalo kaka te. Baza kaya bato balobila boko kote. Baza ba koko na biso a Congo. Ba
banani ba ba Kimbangu, ba Lumumba, ba Papa Kasavubu, banani ba nyonso, ba zaya biso te, ba zaya biso nyonso. Pourquoi pas tout ça la marche ancestrale? Ok, to be la ba force wana. To be la ba force wana rubunda ma bien na biso. Et là ça peuple sagesse, boyebi, bolingo. Peuple la ta bolingo katina ye. Peuple koma moto, ye wana ya ye, wana kuna te, oh ngai mna leki, bonga ya walikambo. Nyos tu wana eza foyi ya désordre tant bolingo eza tant bobosani ba mama na bino bokomo bela ba mama ba tumususu. Mais parce que maman yeba ko sangisa. Tonto bandi ko bela ka bango ba yeba ko kota kati na biso poto yeba ko za na bolingo to boma na te to sa na mabete to sa na boete. To sa la marche ancestrale. Oyo ke awa na diaspora to sali yango ti to tei pepeple na biso eza na Congo. Marche ancestrale. Ba sango to sangana na batabokoko, ba chrétien to sangana. Ba Obama, ba nani ba Bill Clinton, ba nani bazana ba musulman kuna ba chrétien kuna soki ba hindou kuna ba rose kwa kuna ba mais soki komilika mboka na bango po avancer bango nso ba yoka na kaliboke moko ba solani pona intérêt mboka na bango mais siko biso bokanisi kaka iloko moko mteko sove Congo wana kaka ba chrétien non mais yango bozo ko se tromper hein bozo ko se tromper il faut ko sangisa ba to nyoso bazawa na surtout ke ko bosana te ba kolo mabele bazaba nani. Ce qui a solo bo na souci à Congo, alors tout lukana. Hein? Ce qui vraiment y a solo bo na ba besoin d'intérêt personnel, na biote po boko ma ba envoie ma boko ma ba ministre boko ma soba nani. Mais alors tout lukana biso nyonso pona mboka na biso et avancer, peuple a fungula moto. Peuple azali aliéné, peuple a fungwa mi côté politique, mais aza faible na esprit. Aza faible na esprit. Aliéné spirituel. Donc il faut qu'on désaliéné, qu'on longe la peuple, qu'on conscientise peuple, aïe, bah, il y a un peu de temps. Nani, oh, y'a koko bela, n'a pas mouazana passe. Nani, oh, t'as koko bela, n'a pas mouboka, n'a pas se souffrir. Donc, babi, loko, y'a un peu de temps, n'a pas peuple, ok, peuple, a koko yeba, t'as zote, y'a bango, y'a un goté. Donc, y'a un gowana, biso to proposer. Marche ancestrale biso mon côté parce que ba koko ngo baza ba koko munyo sa Congo ba ndeko boyebite bozwaka ba shoki ko bomisa nanga ka bongo o bozaka ba shoki ko yoka ya kuyelu mbali boso ya kuyelo ba bomisa nanga ka bongo bo koko eza clé na biso ba mboka nyo tozali ba bela ba koko na bango ba tika ka pena ba difference na mo ba tiamo mpanzi mais ba tayina intérêt mboka to sa ndeni o waka to kende to sala bo to kende to sala boy soki bo wana souci ya mboka to tika tika nano, to luka na to benga na, to yebe lo onye to koyeko sala. Apre to pesi, abanonsi na biso, ti na Congo, molimo ivanda, molimo ata ya moto ya kufi ata, so ki wapi, bato na so bakufa na Congo, so bele li molimo wana, ewo ya kati na yo, ewo sale la yo. Pamba te molimo, izana vitesi moko, okutu, okoyeko komprende te. Do yango wana, bato nyon so bolanda, ya kuyalo, oh nyon so bozana nesengo, ya upartashe ba video nanga, message nanga na pesi na tongo oyo oyo ke na lobi lelo jeudi 1er mars ke to sangana to sala marche ancestrale ke Kabila na batu na yo bolongwa botika Congo na biso tranquille soki te bozo banga bakoko bomoni basango bakende ko lela bakoko bapesi bango solution nde ko leza lobi basango bakende ko bela bakoko na nzela na bo bakende kitong basilisi bazui problème mon côté bande ko ezapande ko lezer bo beta ka marche le 25 o image ya mukinga na tilibino yangwana boko mona makamno seza na kati wana do o bakende ko bela kuna babele li malamu na nde basisa ki bazongi na kimya nyoso alobi esiye bakoko te mtu bayoki bango mais oui bien sûr bakoko bayoki bango bayoka ka bakoko bazaki ne sengo. Mais bah, oh, monsieur, bah, qu'est-ce que j'ai là, monsieur, bah, lié en Cuba. Donc, bah, lié en Cuba, wana, pour anibino, bah, bossa, ni, bah, koko, anibino. Donc, dès, moi, bah, vie, bah, tu n'as pas le lot, oh, non, c'est pour bossa, ni, bah, koko, bossa, ya, ko, bossa, nana. Mais, bah, bah, ça, wana, tant, yo, belle, li, bah, oh, mba, la, mou, bah, ko, yoka, bah, ni, ko, bon, zime, la, bah, bisoy. Igwe. Ma, ton, domi, na, bah, na, kon, de, toti, la, nyon, so. Ba ya ya ba mbuta nyonso ya kongja toti ya ba to nyonso bolanda ya kuyel obo linga angana linga kabino mingi. So den koni ingeta.